Oui, bambote na biso, eza bongo abino la reine Zinga. Bino boyebi ke la reine Zinga ayaka pamba te, soki te bomoi la reine Zinga ye se ke likambo vraiment ezali. Bino bomoni ke mikolo la reine Zinga ameki vraiment kobunga, to sai mwa ke mikolo na zomo na esu te, rezo ezali ke poto zwaki sango ya ebembe, o toute kobongsa sou moko tre chere na kati ya libota na biso. Mais nakosenga merci mingi na bayo nyonso batikai ngai te na ntango ya pasi, bayo nyonso babengai ngai na batelefone, bayo nyonso bakomelai ngai bamesage. Nzambe vraiment aza na bino, mpe baoyo basilai komona te, ntango bakomona yango nayebi ke toza ntango nyonso bokotika ngai pe te na bakonsei. Yango wana sikoyo eloko oyo mingi la reine Nzinga ntango aye awa ndenge tolobaki misana mosala biso oyo eza mosala moko toza basoda, tozala vraiment basoda. Eza mosala oyo nasalaka moko oyo wa bino lisusu amemela bino basango. Sikoyo eloko nini oyo la reine Nzinga lisusu abimi lisusu eloko la reine Nzinga ye pwete asola na bino, bino bomona mwana biso oyo bozomona awa aza vraiment na problème sérieux, aza na problème sérieux. Tozoluka vraiment ba aide ya ndenge nyonso mpona kosunga mwana biso. Ya mwana ngai la reine Nzinga ntango nyonso nalobaki 1 euro 1 euro ekoki kobikisa vraiment molimo ya mwana ya moto, 1 euro ekoki kobikisa moto. Ya mwana bandeko na ngai, ndenge bozomona mwana biso oyo aza vraiment na problème sérieux, mais mpona koyeba problème yango bokolanda vraiment video oyo nakotiela bino kala mingi te, boyoka lisusu moko lisusu ya journaliste ya kati ya la reine Nzinga TV ye nde akoexplike bino ndenge nini mwana na biso akomaki na ata boye, ndenge nini akomeli boye, ye nde akopesela biso lisolo. Ya mwana bandeko na ngai, nakosenga vraiment bao nyonso baza mitema vraiment ya mawa, tosunga mwana biso oyo, tosunga ye, tokosunga ye kaka na mbongo ebele te, me na oya muke kaka wana tokoki pe kosunga moto na muke kaka. Nde kaka nalobaka ntango nyonso 1 euro 1 euro, papa mama pa bozali naloba yango mpona kaka pamba te, naloba yango vraiment ewutaka vraiment na motema na ngai. Po lelo moto akoki kozala na eloko akolia te, moto abimisi kaka 1 euro apamba pesi yo, okoki pe na magazin osombi pe mulangi moko ya mayi, osombi pe mapa ata pake moko ya mapa. Ntango wana mpe okolia yango, molimo wa moto mpe ebiki. Yango wana bandeko na nga, mwana biso oyo bozomona vraiment na foto oyo mwana bozomona ezosala ngai mpasi mingi, ntango nyonso nazosola na mama oyo ya mwana oyo aboti mwana oyo ezotungisa ngai vraiment. Yango nalobaki ke mawana ngai nakoya mpe liboso antake ngai mona na récupéré vraiment bien te, naloba kundi ndeko na ngai te, mais nakoleka atake soda nakoleka liboso po ete natya video mpona mwana oyo bomeka kosunga ye bandeko na ngai. Nazosenga vraiment bandeko nyonso oyo vraiment baza baboti, bandeko nyonso oyo baza mitema ya mawa, tosia loboko mpona mwana biso. Contact ezali ngai moko la reine Nzinga, na bandi messagere na ngai eza wana, oyo nyonso aza na besoin bena oyo ya contact messagere na ngai ezali. Après numéro pe oyo wana bozomona wana kaka eza wana, yango numéro oyo ya ngai la reine Nzinga. Moto nyonso oyo asengeli vraiment aide mwana biso bokontakte ngai la reine Nzinga, lisungi na bino nyonso ekokoma na maboko ya mwana wana. Ngai nazalaka motema mawa, ngai nazalaka pa esalaka nga pasi komona vraiment Nzambe asali biso na mokili oyo, men eza na bato mosusu vraiment Nzambe asali bango bazosufri na vie, bazomona vraiment ndenge basala te. Yango na bandeko na nga pa ebozali aide na bino, aide na biso ekosunga. Loboko moko esukulaka elongi te ndenge tolobaka, me maboko mibale esukulaka vraiment elongi malamu. Yango na bandeko na nga tosunga mwana biso oyo bozomona oyo nazotiela bino foto. Mpona koloba mingi te, tolanda kaka video biso moto omona nini oyo ndeko na biso Cedric akoloba na kati wana. Merci merci merci, Nzambe vraiment aza na bino pe abakisa bino ebele esika oyo ebimi ezonga lisusu ebele. Tolanda. Bonsoir, bonsoir, bonjour la famille, ici Kai Kozo Labino. Toza awa na mwana biso Brigitte oyo bozomona ndenge alali, azali présidente ya association ya Afant pour l'handicap. Azali moko te aza na baninga na ye, bozomona Brigitte. Tozosenga vraiment lisumi na bato ya mawa, bozomona wana suki na ye moko yeyo, ezosenga mwa balisungi na bino vraiment baoyo bozala bato mawa, bosunga biso, bomeka mpe kosunga biso, fo azwaka traitement epri
faut pas saluer opération ya colonne yango bozo mona mwana biso aza toujours ya rolala yango to passer message oyo vraiment na partenaire na biso la reine Zinga oyo aoka ki mawa vraiment pour na biso pour soutenir kaya Brigitte aza ye mon côté et puis bon mona bana misusu pe bino batama wa botala mwana ye yo ninga lali ni bozo mona bonjour mon abougeti yo dalali batama wabu mekosunga ekosala bien bozana la xabino association quartier association bomona yango yo quartier association yango yo ezabuna ya ba membre oza quartier ba membre oyo pe ba bazana kati association pour nous soutenir association ya Brigitte yeyo bonjour mona Maman la reine Zinga na mawanaye nde atinda kito kita vraiment pour na kozwa image oyo bande bonyo surtout o bozara na mawa kosunga bosunga biso e kozala bien makasi boko solola na maman la reine Zinga yene mutu ayebi ndenge boko solola bosunga biso tozana besoin li sungi na bino e kozala bien vraiment makasi merci bomoni vitiye yo ndenga lali Azotala bino pe bozomona mwana kitoko zosenga ka ba traitement na Europe et kozala bien na lisumi na bino vraiment tomeka kosunga Brigitte vraiment merci na maman la reine na likaniso zui pour na ko kunima osunga biso na association na biso ya enfants pour l'handicap na kati ya Maroc j'espère vraiment merci na nyonso zosala merci maman image yango yo linga itozela yo Et puis, il y a un peu de temps pour que je puisse vous dire que je suis en chambre. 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 Maman Nazali. Maman Nazali a quitté à cause de la nuit, surtout au Mutasalaka. Il y a un moment où j'ai image ou réflexion dans la reine Zinga TV pour nous sunga Brigitte. Pour nous sunga Brigitte. Et vous allez bien. Et vous allez bien. Vraiment, bout à la chaise roulante, c'est un goyo. Un goyo. Bande copée à Mawa. Mega copé sa chaise roulante na ye yango bozo mona oyo place Brigitte avant na ra et puis maintenant yango yo chamoni yango bozo mona onyo so chamo Brigitte merci na ba union so bolanda vidéo oyo bo sunga et puis bo benga numéro ya la reine Zinga et kozala bien na ba soutien na bino azayi mo côté bo mona ba image belé ya bana pe oyo ba misuba katana maboko ba za vraiment belé misusu ba misu toboka misusu ba para ba kufa kaka awa ba tika bana bo mona bango vraiment soutien na bino e kosala bien ba maman ba papa o bo soutien na biso bo sala ngo vraiment e kosala bien pour na biso j'espère bougie ti wana azota la bino bozo mona azo mona kaka ne ba filmé merci na la reine Zinga merci pe na nzambe o ya sali ke non tous à la collaboration na la reine Zinga On a marqué le soutien à association pour enfants pour l'handicap. Vraiment, et que ça va bien. Merci. Donc, tout à l'heure, malassi, malissoussou. Bye bye.